Ingénieur 15 Bassele. 15 Bassele. 15 Bassele. Merci beaucoup d'être branché scotché sur notre émission à traiter, surtout sur nos chaînes, différentes chaînes, CBS Télévision et Fou de Jésus Télévision. Merci beaucoup pour cette confiance et amour que vous avez concernant Tirsa Bawaina. Donc, merci beaucoup pour la confiance que vous avez toujours pour entretenir na bateau basé la rabine musara na bateau bazana maluba bakamba koloba surtout na bateau obine bosenga rapiso. En tout cas, le lot tozana Papa Jean alinga babenge présidenté Papa Jean Goubal. Donc tomeke pe ko sura na ye concernant musique na ye lingi ba mise ba na kanda na ye ba mise vraiment ba na kanda na ye ali ko corriger bango mais alingi pe ko pesa ba fanatique na ye biloko asikate et surtout pourquoi pas to kota na moi parce que tozana ngo na mboka mo quelque makambo tozana ngo na mboka tomeke pe ko sura na ye comme d'habitude ba ngamo te azana Tirsa Bawaina. Donc tomeke pe ko sura na ye. Bonjour Tirsa. Bonjour Nassi Bassele, bonjour aussi à tous nos téléspectateurs qui sont branchés en ce net moment en train de nous suivre. Je sais que vous êtes tellement nombreux, nos téléspectateurs des Fous de Jésus Télévision, mais aussi des CBS Télévision, et pourquoi pas aussi souhaiter déjà de bonnes choses à tous nos fanatiques de YouTube, Génial la télévision et Nassi Bassele VIP. En tout cas, je vous aime beaucoup. Dans Nassi a le but, tout ça, Papa Jean. Papa Jean, tout ça, actualité musicale et Papa Jean, il m'a à l'imbarate, par publier des bisous livres, de éviter cette fois-ci à bongisi combien de livres à Kobimisa les sous et à part Yango, de Kolobeapi Marambo Italie Mboka. Donc merci à toi, Nassi Bassele, Maloba et Panayo. Merci beaucoup Bawaïla. Donc Papa Jean, bonjour. Bonjour Manasi. Boni. Malem Beka. Papa Jean, mon bien. Moi j'ai un bébé. Binoko Saba. Non, tu peux me mono. Oh Mélanie. Mai. Mai, non mais mai na ko mboetende. Ah. Tu vas leke. Papa Jaboli santé. Ça va. Ça va. Malem Beka ndina biwa. Malem. Amongo baba iko kelo kendo. Moi non. Muke to kendo. Muke to kendo. Iko kelo kendo. En tout cas, biso le lot yelio émission 37 yelio to vu ba rapport ne belé. Tu le roi ba juge le. Bon juger. Tu as dit que aux angama baté mais le biso to yelio ko ba juge. Nangina ibana ne loko. Tant to Papa Jean, batinda nzele ba benga o artiste Jean Goubal. Bato ba message ko président Jean Goubal. Voilà ba message o linga ka président te. So ki mutabenga président message na ngati. Olinga ngo te pourquoi non ba batuna nga likambo comment benga mise Papa Jean baza papa to mekana ko benga ko kanza président Michael Jackson to benga président Michael to meko kanza na Bob Marley président Bob Marley bo ata papa mba to meko kanza na ka papa mba président papa wem to meko kanza na logo kanza président logo kanza eza insonité. En fait, tu ndombolises ma culture. Nous ne devons pas ndomboliser la culture. Le président Zanoka pour la balukumu mokobo ya mike. Mais le monde de la culture, vraiment, un artiste azaka tellement makanisili kolo que Babilo kabin sengel abaki président a compta angote. Qui président ne baxela bango quelque chose to elongola bango. Te qui président na ninga ki sasa ezaraneti lolendo lokumu. Prise bato babengaka mingi eza pona matolo Mobutu mutaye na makambo okay. Le Mobutu a bimisi makambo ba animation ba yembelaka président ale bato nyonso bakoma olinga bakoma ba moi ki président ya moi miki ba nsengele ba président ya bimi ba 1000 étoiles ya ba président ngalinga ngote parce que il reflète flatterie la mendicité. Ok, après ça maloba question na ngami balezali boy. Au sali be émission mingi au téléméla comme rythme ya musique na biso. Obibi ndombolo ke tongo beta ngo obimisa ngo musique ya tebele obimisa ngo rythme moko to yo kaka. Mais yo pe moment moko boye
au ça la succès ya makasi na moment wana pourquoi pas ozwa qui temps ya roton ole ka émission ton ozo yemba ton tozo yoko koleka pour banze moneti kana je te dis pourquoi pas on sola qui a un moment wana o la qui biso bato qui peut-être ba innocente na moment oyo o ça la sous musique te na langue sous balobaka peut-être na ndenga musique aussi là ndo komisiko ko telemela kitoko okomisiko kitoko makasi okomisiko ko telemela bata bandombolo wana eza jalousie to olingo te ya batu nini mama yawe atia mayele kati ya moto mpo ete moke asosola molongo wana ima na norme yawe atia mayele kati ya moto mpo ete moke asosola molongo kati ya molongo atia bakode nyonso ya la vie. Observez la nature, vous comprendrez les choses de l'esprit. Atia, mon ben comme mon nene bolingo, olingiye, okotambola bongo. Yango yoka mwana, bwanyu ya bankoko, yekola mwana, nzebio ya banoko. C'est-à-dire que, c'est vrai, Ngaïrobe, et Betama, tout, ti. Ati tum Angairobe o makambo ti garobe na botama na esengo tum betama me banze monyo se komaka angairobe nzoka aba musique tano beta na minzoto o mama lelo ahome ya nkweya o basala samu zala home ya nkweya o musique congolaise pour ceux qui ba yansi siko babunda bayembi mbadi ngoma la bantu mekankul ful mungul la bantu eza 5 quarts 5 quarts il 5 sur 4 au sali 3 temps au sali 2 temps 4 il y a 4 temps au sali 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 1 2 3 1 2 wato yena ngona ngairobe mwa misika babunda baluba basana kamulawe litunga bunene musique congolaise nayoka bavie samangwana bavie nanga nani papa Simaro chalamona kutu ndaki champion nango pela lingi nanga Nico ba beta rumba na mutwashi de toutes les façons mutwashi zaka tok tok tadak tek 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 tadak tek tek tadak 1 2 3 tadak 1 2 tadak c'est comme ça veut zaka 1 2 tadak 1 2 padak ta de babalusa 1 2 padak 1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 2 3 1 2 tout ça la musique est belle pour nous tous tout kangama na nzemu moko ya ke population mais ça nango kasi ya bino pe population nde bozoko amburie batu le pela na changer ke kala na va me kala na bando yoka ki kukuku ki kunza na vandi bo 40 nzembo betika na ki na longwe abi pardon botela batu banzemu ata ba James Brown to vandi bo cheli biso sosoliso Vandi bo cheli biso ata continental ata bela. Mais dans tout ça papa Jean, est-ce que vous avez rappelé fier de la culture congolaise surtout dans le domaine de la musique? Maman, kasi culture yango yango na olobela. Nini yango to benga culture congolaise? Est-ce que tu benga la culture congolaise ndenge na yebiso ba la bantour mekankul ful mungu beta magawa? Oh mama lelo wameya kwaya ezaya awa kamulangu bongo ya umbaza kuma biao bawaro ya apparemment papa Jean eu peu la langue belé culture ya biso za kitete asiri yo ki ko voyager ki seri fini kana liputa kuku kiko anga irobe makambo kinte. C'est ça qui énerve. Pourquoi
bato bino bobenga bastar baocomprendre teke baobandela eloko moko eske bakochange te moto moko akokokenda te na o mama lolo o meya nkweya o basalesa monzoloka nzambe eza faute ya formation alors bazalaki voilà formé ozo comprendre côté tokoma okende leur classe na biso totanga ba Diego Ka otilelo bana batanga Diego Ka nda découvrir mushi pourquoi on change pas nos programmes na classe biso zoyi musique une école primaire do do si si la si sol sol fa mi ré fa mi une école primaire. Après ce qui bo silisi bo sisi to boye bo tunisa ngubal wana za grand bozana posa Nzambe. Mais il y a des musiciens on peut pas changer ba rythme ba binete ba rythme soit libanda. Naza posa ba rythme libanda te mer na mona ni to risque comprendre ngati to za ba rythme tellement ebele awa mais to exploiter ango te to sala ka ki ko point. Est-ce qu'on voit tant il y a sola na quelqu'un la sola na bango bazong sarani la sola na bango o mende na lo baboy mais la sola na bango na moko soko tuni ba koyebso si makamne ya ngwana ou bien master makamne ya ngwana na yebsa bango boye ko la musique moi muke parce que toujours ça la cercle vicieux. Vous nous demandez une musique qui n'a pas de contenu d'intelligence. Et on vous donne ce contenu, il y a manque d'intelligence. Tant le mouvement de la musique d'Abisso. Ngaso Moubali, la monnaie, ça. Qui, coucou, qui, et qui, coucou. La monnaie Moubali, la musique n'a bouillé. Ou à boutique, on va si. Au thème, il y a un rythme, au thème, il y a la parole. D'abord, le contenu, il y a musique. Maman Moubali, soit ça, tiens, ma beaucoup boyazo, que la musique n'a bouillé, que guerre. Papa Jean, regardez. Au moins, le mouvement est la guerre, et tout ça, la guerre. Et comment tu vas te faire mais moi, toi, je suis bien à ma rappel à l'occasion. Ah, moi, je dis pink, timbi, koutoum. Moi, ma peine, c'est ça. Moi, peine, qui tient un peu, qui tient un peu. On s'est dit que tout le monde est la guerre, bon, on massacre. C'est-à-dire, nous déjà c'est quota. Diamba, c'est quota nous déjà de qui tient qui mais ça dit bobali eh mamé na kufti oh kufa donc il m'a senti mais la différence n'est yo que la musique ça ne comprend pas ça voilà tous un artiste Jean Goubal ndi toujours benga à papa Jean il le quoi linga combat présenté papa Jean maman est-ce que comme là déjà ko kanisa que un jour au salapé école musicale au tikapé bilembo na pour la carrière selon plus c'est ça kayum ko bimisi banate chaque artiste ça ngato na bengi pitchen moi nga pitchen ça doctorat en musique na Tervuren na Belgique. OK so na bengi pitchen moi nga yeba ke ça doctorat ya ndule so na bengi moli mokelenge moi nga yeba ke ala parmi ba coach na Congo. OK nazana posa ya banate ya succès ya ba ko pakola ba choko ko tenga makosaba fieri ya vide na la posa bano ba plein baza rempli ba komini na bino eloko so ba ye en termes de musique so bo sololi musique so ba ye en termes de texte so ko yoki texte je n'ai pas besoin d'un succès superficiel un succès cosmétique. Nadaka contre le cosmétique parce que biso to baka RDC Rwanda a infiltré biso batu baza infiltré ba côté pas na biso ba sai l'église ba congolais ba que l'église ya Ruberwa rwandais à côté pas na biso a commis pasteur. C'est à propos de ton nom tu mens. À propos il y a date de naissance na yo, à propos il y a Esika Obotama tu mens. Mais tu parles de Jésus qui est la vérité, le chemin, la vérité et la vie. Mais à propos de toi-même, tu n'es qu'un mensonge vulgaire. Et moi, il y a Congo, il y a Ndombolo, à ça l'église,
bato baokenda kosambela kuna moto oyo identité na ezala lokuta yango peut-être lelo toza mpe traité comme basaleté alors mais oyoki batuti te bandeko na ngai batuti boya tokenda kooccupe bangomba wana tolongola salte oyo eza kuna salte wana biso bandeko bangai babolingo na pena moto lokola bayuda soki osakani na bayuda bakoya kotya masasi epa na yo ti soki mokoni et c'est ça le mpasi nakoyoka soki bozokontinue kolobake batuti wana baya bandeko na biso te en fait baya bandeko na biso te par leur na kati na mama namona nano congolais kosasa baninga de congolais bongo te namona nano te babasoli mama na zemi babimisi bebe babambi ye na mur namona nano te bato koboma bato batie batandi bao bakangi bao deja maboko bakobeta mitu na mortier et les gens disent nanga ngo aya kaka mais nanga simane batuti wana ala yebi te bino olobaka banyamulenge bandeko na bino ngala ndimi te po banyamulenge moto apesa kombo wana monsieur Guissaro tata na Alexis oyo aza ministre lelo mais eux ils ont un projet venir occuper ces terres et nettoyer toute cette saleté de Congolais et tout ça. Dans sa propagande, il y a NT. Mais elle a un dire comme au Kumanango. Ce qui Charles Nana. Charles Nana, comment va livre belé na Anango? Charles Nana. Comment va livre belé? N'engue to comment dit na ba général ba généraux moko ba utela biso na Rwanda bazaki biso ki ba likili akabila comme si ba généraux mais faut nini bino bozana bozo sala bino boza bato yo mokili yo kaka et faut nini bozo sala pour makambo ka c'est fort ngala sa yango na olobati yo surtout yo bisanga ke baninga na ba musicien balinga ngate ozo linga ngate po na yo biso ke ozana potiao longola oyo linga ngate po nini pona non l'action que vous connaissez battu que yebi musala nzoko yebi nongoti ozala balebele comme na ba événement ba musique nyoso ba sala ka tout le monde ba Vodacom tout le monde tout ozala comme ba juge est-ce que nando mon explication mo to ndeko pesa ba beti rythme ba mta yebi nzembe boye okene ndo ba ka pose ba mwanda munayo olo ba o ba tindi yo ngala osa sélection OK nazaka corruptible te te naza corruptible te rebika na ba biloko wana no sala mutu moko abenga ngao monsieur Changu balinga za pasteur intel mwana moko azoya wana yoka ka yolekisa ya enveloppe neza ngabi omi présenter le quoi nani pasteur mais loko ngo proposer ngana babenga ngun akati chom et pas na ngai soki na lekisi musicien bongo bato bake tala ye asali soni eza d'abord yanga naza te ke ono baka mwa parti oyo mama baparti to tobakaka esuka na wese siko parti eke na wese sango etikali Jean Mutu alakisa nga musicien oyo musicien yango mabanda oyo wapi bato batuna nini Jean Penza alekisaki musicien oyo or nga so na pesi mutu mbala bato bakroire pe lisu te ke Jean wa lubela la musique c'est que yepa yebi musique telemelaka baba en fait ngai lo na telemelaka eza musique penda te mais corruption oyo musique ezo trembaler notre musique corrompt l'âme du Congolais. Mais ma femme c'est comme si baza plus fort baza pe ebelé par rapport ya ba artiste et comme moi pas si ba mais ça ne sabon na rythme oyo ba fan ya winner non ya ba musicien ba fan ya winner ya tombola ko kende Canada ya tombola ko kende États-Unis songa na yemo konzinde ba winner kanga ba be sur ba jeune po mi ça et sur la terre baby ça ba jeune et baby ça ba jeune. C'est-à-dire moto na moto fa banana au parc ko kanisa kaza moto azayi et la te que maman nani yako talela nga yo tate
baya kotalela yo biteke lingolo olei obwaki na nzela ya koyeba te 4-5 jours oyo elekaka na nzete ebima mponi kolona ya par hasard esimba kolona ya kolona ya sérieux esimba te mais est-ce que oyebi ke musique na biso ekomisi bato bamandian le modèle ye moko modèle ya musicien aza mendiant oh prêtre talaka tomoni yo c'est que bimisa siko bango mpe bamusicien pa balekaka ezaka o prêtre tomoni yo bimisa neti na petit moko mpena mais si on t'a proposé Jean Goubal ko yemba ya pesi pas envers pour yemba yemba te bakomba basi na yembaka ya fiction et lui ata kombo mo na yoka passer beaucoup nde aussi na oka na yoka kombo na yembi mais nasi na yemba masa na ya couper masa ba masa na ya bomwana nasi na yemba mibale eza Bob Lokese OK na yemba na Moli na Bruno Beliko na yemba na Beli ba camarade na couper ba pesa nga rien ba pesa nga bolingo ba pesa nga bolingo ya ki master otoza OK ndenge tokola OK ba titre ngozo ozwa awa po sala isu banzembo te c'est comme ça les mozo banga bato yoka bazanga kitoko osala dans ma 15 ans 16 ans passés na je yoka ba bombe anato omonde to zanga na yoboy toko bima sikoyo toke studio na saidi nzembo wow mais ozo ça souci pourquoi tant d'absence au temps est bilé nga koteka nzembo te surtout koteka na koteka te zan explique droit d'auteur bafutaka moko bafutaka auteur ya nzembo droit na ye soki adéclaré on la société a droit d'auteur bafutaka vie ne mobimba banofutaka droit d'auteur na ye soki akufi 50 ans après kokufa na ye bandofuta héritier ya droit wana tozwaka ya mindondo mpo nanu organisation esami bien te sokoda apesi na ndenge ne ya sokoda wana oseki ni papa Jean namona ba image naseki na kasi ya Josar azalaki baartiste musicien belé bacomédien nakanisi nde tosalela sokoda yango naseki mpo naobakisa abeoni voyelle consonne epesa nini syllabe naobakisa syllabe mo metrikeleka ya ngai yango naseki na totie ordre te na sokoda eza na beaucoup de pesanteurs les pesanteurs de la chair qui font que toujours maintenir babord na flou or pour les autres que je sais anda koti moi kimia moi paix bazo par rapport à louer quand même ba initiative naye mamba sokoda la ngalo bela te po na kota na kati mingi te OK ngande na yebe nde na fonctionnaka so la koti mingi kuna na nosilika mingi ba yo benga lopamba tozongi alors makambo absence na ona kata musique ya musique mais en bateau ils ont dérangé bango pe totika na soif le géant terfard a ramassé un serpent papa. Eh bien, il a cru que c'était une ceinture aventure. Bien endimanché, il en a... Oyokango, déjà. Refrain, on a enseigne-moi, maître, afin que je connaisse. C'est ça. Enseigne-moi, maître, afin que je connaisse. De mon orgueil ne voit que faiblesse. De mon orgueil ne voit que faiblesse. C'est-à-dire, dans le lendo nangai, mon orgueil a faiblesse nangai. Moto balakisi e brouette, atie ba biki na brouette, atie brouette atie na moto. On la pousse. Moto alakisi brouette abi ba sala ka bongo tabi yom tukulakisa ngai. Parce que les Congolais lelo akoma le lendo ebele ya vide. Mais alors moko mutu mwana moins âgé que ngatunanga papa Jean Goubeza rakisi ezala rapport za quartier na ye
to azana ezala problème nini akota ba science nini pona bando sala ba succès wana ti lo succès ngo to luka ka to yamba ko se kozaka na kombo soki bandi kotambola makolo moza mbongo bon okobanda lemba awa ti même taxi au côté taxi c'est normal tu trouves ça normal quand on taxi normal et j'ai na ngote to va amoya to bima na monzi ata ya bimer expliquer qu'on envie na tika ko comprendre te vie na mobi ngabi prochainement so kaye norbenga ne a expliquer nga payer na pena ko expliquer na mon collège Albert Premier c'est-à-dire que kolo ya bien goleka na Congo et puis na philosophe c'est-à-dire bateau cop na bango ezako yandula kama yele kaka omele na talaka muta ozo mizo le quoi Superman et puis lobi muta bambami hein na mona lolendo sika na ngote et puis so na kanisi que Christ mozalisi wa biso akebota mananda kwa meme alors lolendo na mona sika na ngote ma pasi na yoka kaso na mo lolendo ke pa ba pasteur mais acheter une voiture ils ont lolendo nana moi carte bibi ndeke zome OK nana ka moi wala ku de ketste wali papa oza yoka donc ocha oza taxi matata makolo tambola ezana cadre transport au cadre de simplicité et comme vous tungis mais autres ba comprendre oté obek ça ba tu tout bata Congo so ya solo bo sambelaka ngala oza Leka TV balobi chaîne na biso ya sika ya 2024 eloko sika kosa Leka TV nde makambo en direct de Paris, je le confirme. Émission na biso ya sika kosa Leka TV, vous aurez toutes les informations, toutes les actualités, il y a artistes nyonso, il y a domaine confondu, théâtre, musique, sculpture, décoration nyonso eza na kati wana. Je vous confirme déjà que moi je me suis abonné et bon mobile abonnez-vous massivement les amis de Floridon. Check. Yes. Ici c'est Horizon Solo, Mélodie à Congo Misapi Soin. Ce beau livre vraiment beau programme. Il y a solo. Faut s'abonner massivement à Kosa Leka TV. Ah bah pour ça ah n'est na réalité dans la kawa ma solo les cacao. L'information vraiment est vraie na source. Beaucoup d'enfants qui aiment Mapuya, il y a madame Vitoko, il y a très à l'aise. Comprendre Kosa Leka TV. S'abonnez-vous massivement dans la Horizon Solo.